Bien-aimés dans le Seigneur Jésus-Christ, Shalom. Je m'en vais là vous remercier d'abord tous pour avoir répondu massivement à l'invitation lancée par l'Église, dénommée Ministère Pentecôtiste, Lève-toi pour ta mission en sigle MIPLEM, au cours du séminaire organisé pendant la période du 25 au 28 mars 2021. Le thème, comme vous le connaissez, vous l'avez suivi à travers les médias ou en lisant les affiches attachées ci et là. Le thème principal du séminaire était intitulé « Éternel, opère un signe en notre faveur ». Beaucoup de bien-aimés sont venus, les oratrices étaient toutes présentes et il n'y a eu aucun incident qui a empêché le déroulement normal de nos travaux. Voilà la raison pour laquelle nous disons grandement merci à l'Éternel qui a tout facilité pour que cette activité puisse avoir lieu. Vous le savez tous que l'activité a été animée par 3 oratrices principales. Le premier jour, animé par la diaconesse Didi Mouika, présidente du département des activités féminines de l'église MIPLEM. Le deuxième jour, par Maman Pasteur Henriette Kitenge. Et le dernier jour, par Maman Pasteur Symphoros Chibingu. Le premier jour, comme je venais de le dire, a été animé principalement par Maman Didi Mouika en qualité d'oratrice. Cette servante de Dieu, après avoir brossé généralement le contenu du thème mère, du thème principal, Éternel, opère un signe en notre faveur, elle s'est apaisantie sur son sous-thème qui était intitulé « La purification ou la sanctification par le sang de l'agneau ». Elle a lu 2 livres principaux. Un livre d'Exode, celui qui nous rappelle la sortie des enfants d'Israël de l'Égypte, opération par laquelle l'Éternel avait demandé que chaque famille puisse immoler un agneau et répandre le sang sur le linteau, et que quand l'ange de mort passerait, qu'il passe outre, quand il arriverait qu'il passe outre toutes les maisons dont le linteau était couvert du sang de l'agneau, et que là, cette famille ou tous les membres de cette famille soient sains et saufs, et même le premier-né de cette famille. Mais toutes les familles où il n'y avait pas ce sang, dans toutes les maisons des familles où il n'y avait pas le sang sur les linteaux, il y avait un deuil. Mais les enfants d'Israël, grâce à cela, ils sont sortis, parce qu'il n'y a aucun enfant d'Israël qui est resté en Égypte. Ils sont tous sortis grâce à l'agneau qui était immolé et au sang qui était appliqué sur les linteaux. Et nous a bien démontré que ce sang de l'agneau, c'était au fait la préfiguration du sang du Christ qui devait couler pour l'humanité entière. Elle a insisté pour dire que nous qui demandons que l'Éternel puisse opérer un signe en notre faveur, qu'il puisse opérer un signe particulier en notre faveur, nous devions mener une vie de sanctification. Et cette vie de sanctification ne s'obtient que par le moyen du sang de l'agneau qu'est notre Seigneur Jésus-Christ. Je vous laisse suivre l'ambiance qui a caractérisé cette journée et vous verrez que le Seigneur était au rendez-vous. Amen. Alléluia. Betana no maboko lisusu. Amen. Nayoki maboko ya arrangé oyo. Na katikati ya maboko ezate. Na ngambo oyo maboko ezate. Pesa nanu nzambe passage avant ya koyoka ye. Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Alléluia. Tolinga kabongo pona nini? Kozala téléspectateur tena kati ya makambo aboye. Amen. Oyo yeli nde oyo akeli yo. Amen. Dengo fandi wana na makasi na yote. Amen. Osofuti transport oye. Otoki. Sikoy balobi beta maboko. Ozomona tina ya moto zobetela maboko te. Soki abet abotola kabomo ina yo. Tuna baye bazana morgue héros. Tuna ta oyo azana pem mais azana kati mbetu ya maladi. Azolinga take aningisa loboko ezolingana te. Azoluka take aningisa ta musapi. Poeme na mai azosala signe. Boyelanga mai ebongo yo yo nangai. Malgré nyonso zelo lisayo, mais nzambe wana pesio makas apesio pem apesio bomoy nangonga ya boy mibosana abetela ya milolo mibosana betela ya milolo mibosana lisusu. Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Asante Yesu. Asante Jehova. Esenge
esengeli komibosana na présence ya Nzambe tozomona kaka ye toza na ntina te oza putulu ya pamba oza mabele ya pamba me oyo toyeli awo olandi musindo ya maloba ya mama apala te nayebi te mama nani abetela yo lisolo ke mutolo na yo bakata yango na Gillette mama ye moko po mama yembake mutolo na ye bakata na Gillette zela nanu mama yebisa biso nanu mutolo na ye po mwana ya boye bakata na Gillette peut-être alingaki azwa nini oyo tétanos alingaki abika muto ya bakata soki na mbeli eza po infection ekota ye mwana ya boye akobika te akozala maladive mais mama atelemi zela nanu abetela biso ata na 2 minutes nani ayebisa ye ke bakata ye mutolo na peut-être aza mama moboti ekozala malamu amen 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 tika ete nzamba pambola bino des fois bato ebele bakanisaka lisolo na betaka eza pona sepelisa monoko tamoso pona bongisa nzembo na ningine ebisa ona pokwa lelo eza réalité ya vie oyo nga na uti eza na uti na libota ya bana 10 mama na ngai aza mboka che ya katakokombe papa na nga aza mboka che ya katakokombe yambo nalongwa na ndako ya baboti na nga na kabwanaki na bapara na nga na age ya 12 ans bapara na biso na fin fond ntango nazoloba katakokombe eza centre ville ya katakokombe te ça veut dire qu'il faut kende lisusu moi 300 mètres lisusu 300 kilomètres okei nde tobandaki kobima kuna poto ya koteka pondu na centre ville ya Katako yo kana no likambo wana mama katela biso na poto zwa ya kolia pe ya komela mais mokolo moko mama na biso aza na zemi ya mwana na biso ya sima tango to uti kobuka pondu na bilanga alobi na benginga alobi Marie ndengo zokende boye sombelanga Gillette parce que nakomi pembeni ya kobota e mama wana depuis na yebaki eti na longwaki na ndako na biso abanda ekolata liputa na tolo bien-aimé na mona ye na maputa mibale te ça veut dire na sache jupon likolo atie liputa na tolo na kati ya famille très pauvre denga na bimeli esika oyo pona kolala esengeli kotanda etoko po bozwa pongi me nzambe oyo tosombeli mama na nga Gillette e mokolo ya kobota leki na nga namoni mama aboti na etoko bakati motolu ya mwana oyo aza leki na nga na nsima na Gillette zoke eza lisolo ya solo sikoyo na mituni baoyo bazalaki deja biso topusani bakati na Gillette ebongo sikoyo biso ezalaki ndenge nini parce que baseri wana ezalaki so plus pure bien-aimé to apprendre kobanga nzambe amen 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 peut-être lelo ozoloba ke yo ozosouffrir oyebi baoyo bazosouffrir koleka yo te eza na bamosusu ti sikoyo na bazwi ya kolia te me aza na elikia ke mokolo moko ekosimba soki ti lelo nano ndimi te ke Yesu Kristo aza mokonzi mpe mobikisi akoki kolokota moto azanga ntina avandisi ye na kiti moko na bakonzi ndima yango ata atravers nga bien-aimé nzambe asaleli ngai ebele mokolo mosusu tokosolola tika ete nzambe afortifie mwasi oyo azomema zemi na ye azoluka ata layeti ya koleta mwana eza te nalingi nayebisa yo kosala ekobo te koyiba te respecter kaka mobali wana un jour le Seigneur va vous consoler. Soyez bénis au nom de Jésus. Merci maman pona nini tofongoli parenthèse oyo pona yo mutu peut-être oyebaka koadore nzambe te mais eza na baye nzambe asalela makambo yo mpe nzambe asaleli yo yango toza na likambo oyo ememi biso awa nayebi ete bolandaki na bamedia
bolandaki tolansaki ba communiquer, tolansaki ba invitation, ya lolenge na lolenge, nzamba inspiraki, apesaki thème, ya munene ya koloba ete opère un signe à ma faveur. Amen. Kobosa na teke mi plem, mwana ya mi plem, tozana mbula ya percé. Banda janvier, nzamba yaki na liloba, yake mbula oyo, batelemela bino, balinga tse, boko du sol. Amen. Amen. Ah, nzamba lobaki bon. Yango tozo tambola na ngombula oyo. Pe yango tolobi pe na bayike mususu ba yoka yango. Ata bazaye tulu lolenge kani. Batelem, bapekis, ata basala kimiri ya modèle nini ya Jericho ekweya. Toko du sol. Biso moko te. Elongo na Yesu. Est-ce qu'on dit que elongo na Yesu oko du sola? Est-ce qu'on dit que elongo na Yesu? Eloko moko ekosalemela yo. Elongo na Yesu. Makambo mwana ki ane passe okomona yango mbula oyo te. Po ete Yesu nde akozala liboso na yo. Teme munene. Ayeko lala lisusu ki alala katenzambe na biso. Alobi aye lisusu na inspiration. Bibokota losambu 3 jours. Eza séminaire ya supplication oyo zomona. Kaka pona yo te. Ekosuka kaka na yo moko te. Eza large. Yo moko. Ndaku na yo. Libota na yo. Mboka Kongo mobimba. Pe mboka nani ngumba mobimba oyo nzamba kela. Prière eza ya supplication. Tozo supplier nzambe. Lingala eza emankaka biloko mususu. Supplication ezalaka kobondela. Bondela. Kolelela. Donc supplication papa lobi kolelela. Lelela nzambe. Donc kolelela nzambe wana na lingala. Na chiluba kusengelela. Hein? Ozoyo mama Sarah na Swahili ezani. Kumusi. Yokana no maloba. C'est pour vous dire que na minoko nyonso yo tolobaka. Nzamba atia makambo oyo po ete ebujaka mitema na biso. Poko bondela keseni na kusengelela wana. Donc muto ya zo sengelela aza muto ya za kati na besoin. Donc ozana tina ya kosala lolendo te. Liboso ya muto ya zana eloko. Liboso ya muto aza likolo na yo. Yoko ya obanda kodon. Oh pesa ngai. Te wana ozana pose ya eloko te. Soki ozana pose ya eloko, attitude ya liboso ezali komikitisa. Ezali ko sengelela wana. Ezali ko si wana. Na Kikongo nanya kolobela biso na Kikongo wa ezali nini? Papa Bartime na Kikongo ezali nini? Kolwazo alokum. Yoka balobi lebidila. Ah mama kanga yango pe komela biso yango pe mukolo mususu tobungisa yango te. Balobi ete ezali kolela kosi kolebidila wana. Ndeto yeli awo. Pwete toyeba na kozwa eyano. Likambo oyo tozwa kyango na mukanda ya Psalm 86:17. Nzambe na biso wana eza na bayebalelela yekala. Na kati ya Psalm 86:17 okokuta kuna eza na mwana na Nzambe. Mohumbu na Nzambe, mosali na Nzambe, oya biangama na kombo ya David. Tozana lisolo, oyebi pe lisolo na ye. David oyo, bandeko, na tango, akomaki na niveau, abimisi maloba, alobi, opère un signe, à ma faveur. Ndeko mutu aboy, azobenga faveur na Nzambe. Okotuna ngai opère un signe tolukaki yango verbe opérer ezali koloba en quelque sorte agir intervenir azobelela yao alobi ya kosala intervient c'est-à-dire azalaki mutu amimonaki déjà na suka akomaki na suka ya makasi peut-être azalaki engambe azalaki na makasi kati na ye. Peut-être azalaki na yebita tayi na ye. Alingaki kokwa isabato ata combien? Parce que azalaki pe na ba armée na ye.
Mais mukolo oyo David amikutaki na kati ya impossibilité ya kolongwa na oyo ezalaki lokola obstacle ya kolongwa na oyo ezalaki lokola mikakatano pe ya kolongwa na kati ya oyo ezalaki lokola etumba liboso na ye. Et il a imploré le Seigneur en disant: Seigneur éternel, opère un signe à ma faveur. Tolobiet eza ko agir, eza ko intervenir, eza ke ya wasala. Wana eza verbe opérer, so ki to kotina signe. Signe ezali kola kisabi lembo. Elembo eza nini? Eza eloko ezoke esenisa biloko mibale. Elembo eza eloko ezoke esenisa biloko mibale. Tomona kataba na classe. Ya solo mboka na biso to yebi ete bana classe bazalaka na bleu blanc. Amen. Eh? Soki omoni bleu blanc ezali koleka na nzela oyebi ete oyaza mwana classe. Mais okokuta pe bokeseni ezali ba logo. Okokuta mwana lycée azana logo ya lycée. Okokuta mwana collège azana logo ya collège. Pona nini mwana oyo? Bote bokeseni ezali bayeba ete oyo aza ya lycée bosangani. Malgré bango nyonso bazana kati ya bleu blanc. Mais bokeseni esala nini ezali. Nde oyo tobengi signe na kati ya lingala. Okokuta na teme na biso eloko balobi faveur. Faveur na Nzambe ezali bienveillance, eza avantage, eza ya koloba bolamu na Nzambe. Donc ozomona ke tata oyo ya David aleleli Nzambe na tango azalaki na kati ya difficulté. Amikuti azalaki asphyxié na ebele ya batu, na ebele ya bitumbu. Amoni ete yambalo na bakasi na ngai moko na kosala nini na kokoka te. Mais ezana mutu moko azalaka likolo na ngai. Pe mutu wana na yebi ye bien. Alokotanga banda bomwana. Eza basage oyo David akwa Isaka Goliath. Mukolo wana ce n'était pas lui. Tango asosoli ya yebi ete banda bomwana na nga ezana mutu moko atambwisaka ngai. Ata na minute oyo na komi awo esengeli na belela mutu wana. Aye kosala mbela alobi Yawe oza wapi? Tala bitumba. Tala ndenge banzingi ngai. Tala ndenge bazoluka bomo inanga. Tala ndenge bazolinga baridikilize ngai. Tala ndenge bafundi nga na makambo ya lukuta. Oh Yesu abwakaka te. Tika baye bafundi yo pozo funda bango na pokwa ya lelo. Baye bafunda kayo wana. Lelo zofunda bango. Ozofunda bango na ton. Yesu akokatela yo lika. Oloba meni ya bien. Pourquoi il y a quelque chose au kobima wa pambate. David a l'objet na minute makasi ya bomoto nazana yango lisusu te. Batondo linga bazali ebele. Yawe nazana posa ya elembo. Oyebi tango David asengaki elembo. Elembo wana ezalaki po asosola ke. Nzambo yo na ndimela banda bomwana. Nzambo yo na salelaka. Est-ce que jusque là azananga ou bien adikinga? Amen. Alinga elembo wana c'était aussi pour les fortifier. Mutu ko senga elembo amimoni ete abundi alobi azomona lokola na zanga moko zela na luna tuna ye soki azana ngai. Amen. Yango alobi papa opère un signe à ma faveur. Soki okiti na verset wana elobi afin que mes ennemis les voient et soient confus. Amen. Tika nzamba tia banguna na yo na confusion na pokwa ya lelo. Tika confusion elanda bango. Confusion ekota. Banguna ya mboka na biso confusion ekota. Pour prière oy eza appel général. Bezamba lobela kabiso. Zamba zoyo kabiso. Abombela kabiso mabomba mina yete. Yango ata teme oy eza inspiration ko ute pa ina ye. Po aboyaki. Ngai na yo totambola na kati ya kolela. À chaque fois que tu supplies akaye nzamba yokela kabiso lelo pe akoyoka ngana zana kondim. Est-ce que yo poza na kondim? Mama koto yo tozana kondim. Poete basali na nzambe basali awa nzambe na bango pe akosala. Siko telema totanga makomi na nzambe. Totanga na mukanda ya Exode. Exode 12
na mokapo nango na mulongo na yango ya 13 Exode 12 13. Totangi, Exode chapitre 12 verset 13 de Congo na Yesu. Amen. Le sang vous servira de signe sur le maison où vous serez. Je verrai le sang et je passerai dessus vous. Et il n'y aura point de plaie qui vous détruise quand je frapperai le pays d'Égypte. Amen. Amen. Tovande na kombo na Yesu. Awa tozomona pona yebisa yo ke nzambe tovandeli awa azanzamba bandakala toyebi lisolo ya bato ebele na bato oyo bana isalela oyo nzamba bandana bango kala tolobi éternel opère un signe à ma faveur tozobelela yawe aya asala po banguna bamona basala nini basambwa soki bango bazalaki deja na elikia ya kembula oyo tokolonga ye me nzambe sango akosala elembo bakozala confondi. Peut-être bakanisaka ke yo na nzambe simbaka lisusu te. Peut-être bakanisaka ke relation na yo na nzambe eza te. Oh, baza na kati ya mabunga po yo ozolamusa nzambe na yo na pokwa ya lelo ke papa sala elembo po bayeba kaka ete oza kaka na ngai. Tango David alelaki, c'était pour que l'on sache que l'Éternel et Dieu était à ses côtés. Que atika qui était. Kokanisa teke na oyo ezolelisa yo. Ah, kimia ya nzambe za absence na yete. Nzamba azomona mpe azali koyoka yo. Isalela lela na kati ya kolela na ye tika na ye biso ete nzamba afrapaka Egypte. Afrapa tozana baple wana na kati ya Bible eza 10. Amen. Mais malgré qu'obet iselela zolela kaka. Iselela zolela kaka. Abimaki te. Abimaki na boumbu te. Yango pe na pokwa ya lelo. Ezana eloko moko ezolelisa yo. Satan si atia yo na boumbu. Boumbu oyo peut-être omiyebi te. Oyebi ezana ba mususu bazotambola deja za moumbu me azomiyeba te. Azamo kanga mi azomiyeba te. Me mususu amiyebi. Me boazala na makasi ya kolongwa azolongwa te. Me tikana yebisa yo. Il y a quelqu'un au ciel. Mutu moko azali kolo. Oyo azana makasi. Ya kokweisa. Ata balobi ete ba shenu wana epezaka lolenge nini. Aza puissant. Awa tozomona ngonge koki yake isalela longo sikona bohumbu. Qu'est-ce que notre Dieu a fait? Zamba lobite ngonga na ngai sikoye koki. Pharaon sali nyonso. Mos asali bikamu. Felo asali yaye. Mos asali bilembu. Felo asali yaye. Mos asali bilembu. Felo asali yaye. Yango zomona lelo ata ozo tambola. Ozo sala. Kadi ampemba pe azo sala yaye. Olingio matata muke. Ye pe azo yambangu. Kaka pona kokwe isayo. Po okoma na destination te. Ozo linga kaka o mata. O perse me ozo simba kaka te. Po ete. Eloko eza. Zamba monike. Ngonga na ye salini. Ekoki. Soki nzamba si a signé. Moto mosusu akolonga la signature azate. Gloire au Seigneur. Amen. Ce qui est écrit est écrit. Écrit. Fais-le, asalaki tout. Zamba tikelaki epengonga. Et puis oyebi. Na ko santete na misu na zambe. Zamba ye ko nyonga lisusu motema na ye. Alobi lokolo zondi mabonzambe na ngai te. Na ko komisa yango ko koma libanga. Suka suko komona nkembo na ngai. Tika banguna na yo bakomona nkembo na Nzambe. Bakomona nkembo na Nzambe. Tika banyokola yo, tika banyonga yo. Zambe wana lala kate. Oya sa signa alliance na yo lala kate. A signa alliance na Israël. A signa alliance na Israël. Atika kayete. Ngonge bandiko ya. Tango ngonge ye. Bana na Nzambe. Zamba pesi bango mitindo. Alobi. Sikona lingina bimisa bino wapi na bohumbu. Kasi eloko eza moko. Na lingi sikoyo. Boboma mwana ya meme. Mwana ya mpate. Boboma ye. Tangu bokoboma ye. Apesi bango modele ya kolia. Apesi bango modele ya kolamba yango. Apesi bango lolenge kanye sengeli. Balia yango mema la hâte debout. Alo eko sala nini.
alobi eloko eza se moko bozwa makila botya wapi na baporte na bino botya na balento na bino po ete makila wana les sangs vous servira des signes. Nous avons besoin des signes de Dieu. Amen. Les signes de victoire. Les sangs vous servira des signes. Botya yango parce que pona nini makila wana bopakoli yango bien. Mos lobela bana ya Iselela bien. Bapakona makila wana bien. Po sikoyo ngai nalingi sikoyo na kangola bango. Nzambe alingi akangola yo. Nzambe alingi akangola yo. Oleli ekoki Nzambe alingi akangola yo. Ondimaka mataya ya pokwa ya lelo na main ya bien. Je vous dis, la main du Seigneur est là. La main de l'Éternel est là. Si toi tu ne crois pas, moi je crois. La main du Seigneur est là. Alobi tia makila wapi na ba porte. Balie. Bazui makila basaline. Papa koni. Bazwa qui instruction. Alobi boy. Le sang vous servira de signes sur les maisons où vous serez. Amen. Na kati ya bandako yo bokosala nini? Bokozala. Amen. Oh, bien-aimé. Ah, tika Nzamba pesa oyo azali ko pesa. Nzamba lobi na kati ya bandako yo bokozala wapi? Bokozala. Abakisi asuki wana te. Alobi je verrai les sangs. Je passerai par-dessus vous. Amen. Nakomona makila. Po ezanin elembo. Amen. Eza elembo. Tangu Nzambe alobaki nakomona makila. Po na nini alobaki nakomona makila? Po ete adesidaki kosukisa sikoyo moyini. Amen. Siko na kolimbolela yo. Pourquoi Dieu avait accepté yako utiliser makila? Poète ezale lembo likolo ya ndaku ya bana Israël. Pona suka zali koloba. Et je passerai par-dessus vous et il n'y aura point de plaies qui vous détruisent quand je frapperai le pays d'Égypte. Nakokeseni sabino po sikoyo kanda na ngai Nzambe kiti sikoyo nazobeta se sengali sikoyo yo Israël nakeseni sayo na Égypte tango ngai nakokita parce que je viens c'est pour frapper. Quand l'Éternel vient apekisi munguna na yo tango mulayi apekisi munguna ya bana na Nzambe tango mulayi apekisi munguna ya ba ministère na yo tango mulayi apekisi munguna ya mboka Congo tango mulayi. Mais il y a un temps pour toutes choses. Oyabi ke Nzambe azalaka tata soki papa ya mokili basilika Nzambe asilika te aza mokeli na bisote bisoto za bana na ye asilika kape na yango banga Nzambe kotambola kaka na masumu te. Pona nini il y a un jour Nzambe akosilikela yo na tango Nzambe akosilikela yo Nzambe pe akofrapper bino bozokanisa tout ce que nous pleurons aujourd'hui comme peine, comme mal, comme malheur, comme souffrance et zakaka pona munguna quelque part Dieu frappe à cause du péché. Pourquoi le Seigneur avait choisi le sang? Parce que malgré Yahweh aponaki Israël azalaki mutu na ye andimaki kosala na ye alliance andimaki kotambola na ye andimaki ko sauver ye. Mais laisse-moi te dire que Israël était un pécheur. Est-ce que Zolan malgré andimaki na présence na ye Zamba mwana ki mabe na kati ya Israël mama. Israël azalaki mosumuki. Batu wana bazalaki na Egypte. Bazola la mbetu moko. Babota pe na bana. Masumu wana basala bango nyonso. Oh, c'est un Dieu de l'alliance. Akupaka pe yango te. Soki asasali na yo alliance. Tika Yakoba na ye. Po ete yenda komema yo bisika yebi. Israël là.
Nzamba yebisi ye pakola makila wana. Pona nini makila? Le sang vous servira de signe. Mais Nzamba bandai komona isalela mosumuki. Lokola ngana yo toza basumuki. Lokola tozo péché butu moi. Toza na posa Nzamba salela biso. Attends pourquoi il y a le loto qu'on s'appelle Seigneur opère un signe en ma faveur. Comment il va opérer un signe tant que tu es voleur? Comment il va opérer un signe tant que dans oiseau fongola kwenda na yo azo mon impudicité? C'est pourquoi même Israël avait traîné parce que Samba bandai kotala azo mon akakabotutu azo mon nani péché azomana ezo fini kabango ayeko zwa résolution alobi sikoy nazana posa na bimisa bato sikoy na komona masumu na bango te sikoy nazo fini kabango na makila ezalaka prophétie parce que notre Dieu alobi miavo na fini kamabe ya batu oyo ndena bimisa sikoy bango na bohumbu bakende oh avec le péché on évolue te avec le péché tu n'iras pas loin. Avec les péchés, avec Dieu, notre Dieu écoute tout le monde. Yawa yoka kamoto nyonso, mais loko eza se mokonde konangai. Eza nde masumu, eza masumu, eza mabe. Boka Kongo etondisami na mabe. Mangomba lelo etondisami na mabe. Bona nini Nzambe andimaki yake bapakola makila na baleton. Le sang vous servira de signe. Tangu ngai na koya na kanda sikoyo na ngai na komona makila na ko frapper binote je passerai par-dessus vous na ko boma kaka banguna na bino yango nde komona na pokwa ya lelo. Laisse-moi te dire ma sœur sika Nzambe asopela yo makila na Yesu na yebisa ko ete soki Nzambe asalaki avec makila ya nyama. C'est parce que Jésus n'a noyé quitté. Et puis, Ezala qui est sakoli. Ezala qui est prophétie. Ezala qui préparation. Il y a Eloko Yebanda qui koya. Il y a Ketoko joie délivrance. Dans les sangs de l'agneau. Il y a un gros dans les lots. Pour être tous à la délivrer. Tout le monde a biloko yamalam. Nous devons nous purifier, sanctifier dans les sangs de l'agneau. C'est ça le sous-thème d'aujourd'hui. La purification dans le sang de l'agneau. Amen. Hein? Soki Nzambe ndenge tozali awa mutu ata moko taza mosantu. Acceptons d'abord que nous sommes tous pécheurs. Wana nde tokozwa faveur na Nzambe. Mais soki tozo tout atolo ke ngai lokuta tikana yebisa yo ata Nzamba pona yo ata sali yo soki archi soki nani. Mais la Bible me dit, sans la sanctification, personne ne verra Dieu. Sans la sanctification, lola tokomona yango. Gloire au Seigneur. Lola tokomona yango te. C'est pourquoi nous avons besoin que le Seigneur nous sanctifie. Qu'on doit ne petola. Donc, oyebi avant ya ko petola, dimana nous koza musumuki. Avant ya ba petola yo, dimana nous koza muyibi. Moi si wana yibaki. Dites-moi avec des genres de style femmes. Oyibi, na yebita ke ko tshana mumbongo. Et puis à cause de bénéfice, akoya nango apesi pasteur dim. Et puis oyebi, likolo ya moyibi akobakisa na lukuta. Akobetela muninga na elisolo akoloba. Ndeko nanga wana zela kana poto. Ndewe ya kanisi ngai mikolo oyo. Yango moni eti atindeli ngai mwambo. Lokuta abakisi likolo ya moyibi. Bongo makambo ekotambola. Banga Nzambe. Tolingi Nzambe asalela biso bilembo. Bilembo nini? Yakoyebisa Mungu na ete nazana Nzambe. Nzambe wana yebisi Israel. Pakola makila. Makila wana eko servir ngana si. Pe lokola mabezo ya eko atteindre yote. Nani alingaka mabe komela ye? Nani alingaka mabe komela ye? Mutu te ya ata na pokwa ya lelo. Ngai na zoloba. Na satao ya nyokolanga mbula na mbula. Lelo pona yesi. Amen. Mais à condition que na mipetola. Na sokola bo moto nanga, makanisi nanga, matoyi nanga, mayele nangai, tochika shishishi. Na kati ya lingomba,
toyena makambo mabe na lingomba tokomi kaka ete lingomba wana eza na makambo lingomba ezalaka na makambo te biso nde towutaka na makambo libanda toyaka nango na kati ya lingomba biso nde tobebisi lingomba eza te ke tokuti makambo na kati ya eglise eske awa batongi eglise awa papa totongelaki makambo awa eza te awa batie bamira awa bokuti makambo awa kaka biso nde toyaka na makambo mpo na nini ye mama président tomonaki ndenge alataki mpo na nini omonaki mama paster ndenge ayanolaki ngai mpo na nini omonaki mama wana ndenge atalaki ngai mpo na nini omonaki ase ndenge ayanolaki ngai biloko oyo nde tozobebisa nango eglise tozobebisa nango mpe mabota na biso tozobebisa nango mpe mboka na biso yango mboka ezoevolue te mpo toza na biloko ya malamu tozopesa bato te me tika makila na yesu esala nini epetola biso mpo toza na posa ya bilembo loboko na nzambe esala na kati ya bomoi na yo personnellement na kati ya yo moko nani na ndako na yo na bana na yo ntango komona yango esalemi kati na yo yebe ete kosalema mpe na mboka na biso nzambe aza malamu amen soki otangi na mokanda ya Joel de okoyoka ndenge azoyebisa bango kaka bango bana isalela oyo toza na Joel de 12 azoloba maintenant encore dit l'Éternel revenez à moi de tous vos cœurs avec des chaînes avec de pleurs et des lamentations alors bibino bana oyo ya Israël boza bato mabe bana zomona bino te bozongela ngai comme ça tango bokozongela ngai nga nzambe na kozala tata na bino nga nzambe na kozala ya bino bino pe bokozala ya ngai ndeko na ngai na pokwa ya lelo zongela nzambe tika kosante te zongela nzambe bateyi yo mingi oyoki batémoignage oyoki maloba ya bato ya basali na nzambe pourquoi ozali kokanga motema na yo nzambe alobi je verrai les sangs je passerai par-dessus vous et que malheur ekokomela yo te sikoyo na pokwa ya lelo oyebi tokosenga nini bilembo ya makila mpo na nini yo na ngai toza basumuki toza na posa makila na Yesu l'agneau immolé c'est le sang de l'agneau qui ôte les péchés du monde makila wana eya kosokola biso soki esokoli mabota esokoli mitema esokoli Congo changement ekozala faveur na nzambe ekomonana basini wana ya bilembo ekomonana toza na posa ya bilembo na ndenga ya mabe te bilembo ekeseni oyebi te eza mpe na bilembo ya mabe eza na bamosusu bazotambola mpe na bilembo ya mabe amen yokanisi tatouage oza na yango wana eza elembo ya malamu tatouage omichesi wana ya nini oza codé dans le monde des ténèbres et maintenant quand tu vas appeler Éternel opère un signe à ma faveur atali boy amoni nani signe ya monde des ténèbres est-ce que akoya kosalela yo yango zomona tozonyo kwa singa oyo banda okangisa na loketo mais ozole Éternel opère un signe à ma faveur mais tant nzamba kotana amoni singa akoya Bajen, opère un signe à ma faveur. Dieu va opérer un signe. Na yondumba. Ozo kwa isana ba papa Nikolo zolo bozo tout atol. Ke papa wana na shina kaye. Ozo shina papa. Sikoi, tango lobi ekoya. Mabote kangami. Obandi Seigneur opère un signe à ma faveur. Est-ce que je suis belaki? Papa ngadi okoyisaki akimaki ndako na ye amen toza na posa nzamba asala bilembo wana ya elonga bilembo pe toboyi ya Satan longola nanu ya Satan le sang vous servira de signe makila ya mwana na mpate yango nde ezali fe na masumu nyonso akondana pe biso te alobi tout acte qui nous condamnait là a passé la kiango ezali susu na makasi te ko se condamner yo moko te to se condamner te toza na moko akufela biso zambe na biso
a utilisé qui makila ya nyama. À combien plus forte raison les lots? Yes. Yende l'agneau imolé. Oyo apesi kakaboy. Alobi kende kufela bango. Pe makila na yo esala nini? Epeto la bango. Tozana posta na makila na Yesu epeto la biso. Tango eko peto la biso. Nde tokolelela ye. Akoyoke la biso. Afini kabiso na makila na ye wana. Afini kabandako na biso na makila na ye. Afini kabilongi na biso na makila na ye. Eh mama, ndeko mwasi. Tika zamba afini ka yo na makila. Lelo bakomi ko prophétiser yo. Ozana masque de vieillesse uti wapi? Est-ce que wana eza elembo ya bien? Eza elembo ya mabe? Tika makila na Yesu. Esokola yo. Masque wana batu bamona emona bisusu te. Pwete nzambe asokola yo koma peto. Okoma mutu mobimba. Pe okomona bolamu na nzambe. Biloko oyo yo kota. Tika yango na kombo na Yesu. Peut-être basi bakosi yo. Tika yango. Nzambe na biso alinga kama sumu te. Boka Kongo yo ozomona. Tozomona pasi ebele lelo. Bana na biso bakomi bakuluna. Eza mabe. Tozana kimia te. Makambo mabele kimingi. Me toza bato aliboso ya kolelela nzambe. Nzambe oza wapi? Nzambe oza wapi? Mende kona ngai. Tozalaka pena ngonga ya komitala pe biso moko. Est-ce que tozo évoluer na nzambe? Est-ce que tozo yoka ata maloba, ata masakoli, ata oyo eza ba révélation ou bien tozali kaka na kokanga mitema na biso? Kasi lilobe lobi soki oyo ki mungongo wana kokanga motema na yote. Kokanga motema na yote. Tika nzamba kota na motema na yo na pokwa ya lelo. Tika nzamba kota na motema na yo na pokwa ya lelo. Soki okanga ki motema lelo kokanga te. Kobima bongo te soki ozana eloko sala. Kokende bongo te yaka wa basali na nzambe basali. Poate Yesu aye pour délivrer yo. Yesu aye pour délivrer yo. E komi ngonga ya kobima na boumbu. E komi ngonga ya kobima na minyololo ya Satan. Poate Pharaon azwa kita ebele. Mais ngonga na ye ya kobeta ye kokaki. Zamba ya kiko zipa iselela na makila. Poete ayeba na kobimisa bango. Poete iselela zalaki mosumuki lokola biso. Ngana yo tozaba sumuki. Toko yebisa nzambe na pokwa ya lelo. Papa, kotala masumu na ngai te. Koboya te kozana masumu te. Tika na yebisa yo. Oyebi omona kama makila ndenge ezotambola na nzoto. Na liya ya bakoko na yo eza. Yango zoma na makambo ezotambola te. Amen. Okoyebisa nzambe opetola na makila na ngai. Poete omemama li chance nyonso ya libota. Nani ayebisa yo ke yo esengelo omemama li chance ya libota. Kolo apetola yo. Apetola na makila eza na kati na yo wana. Apetola elongi na yo. Apetola na libala na yo bandeko epetwama. Nzoto na yo epetola na makila na Yesu. Topetola pemboka na biso na makila na Yesu. Totika kaka komilela lela te. Tozo sala masumu ebele. Tozo sumuka. Tozo sumukisa na bakonzi. Na bakonzi pe bazo sumukisa biso. Kasi toyima yima te. Toyebisa ka nzambe oyo. Na tangu ngonge kokaki ya keisa lela bim. Aitilizaki makila ya mwana na pate. Lelo tozana Yesu Masia. Oya kufela biso na ekulusu. Apesa biso bomoyo. Est-ce que oyebi ete Yesu akufa pona yo? Oyebi ete Yesu akufa pona yo? Soki oyeba kolinga ki oyanolanga bien. Yesu akufa pona yo pona ngai. Yango somo na ete lelo tozape na makoki wana yake topusa na peto bianga babana na nzambe. Poete ye moko ndi amema mikumba na biso. Ozali susu na tina komi memela mikumba te. Oye komi ngonga ya kozwa mikumba kopesa nzambe. Tozana ngonga ya kozwa sikoyo bokangola. Mais bokangola mitokozwa ndenge nini? Éternel au Père ainsi. Mais yebisa nzambe nazana signe moko kati na nga. Amen. Kobomba ata mari de nous atungisaka yote. Ata femme de nous atungisaka yote. Kobomba te. Yebisa nzambe. Eloko wana ezotungisanga mikolo nyonso moyena mona yo ezate. Peut-être ça la pacte moko boy. Mais nzambe azana porte ya motema na yo azobuka yango. Alobi tozana kati ya percé. Aboyo zonga bongo, aboyo tika bongo. Azana posa abimisa yo na boumbu.
otamboli tango mulai na chaîne, otamboli tango mulai na blocage. Mboka Congo tozo évoluer malamu te, mais ngonga ya Nzambe na biso ekoki. Ngonga ya papa na biso ekoki. Ya Yawe na biso ekoki. Kaka ndenga ya bana Israël ko kaka à l'époque. Ya biso pe ekoki. Ngana zo yebisa yo yanga ekoki. Poete Nzambe wana akokanga Pharaon na mampinga na ye. Ba nyonso batelemelanga. Baboya na bima. Baboya na pambolama. Baboya na kende liboso. Kolo akozipa masumu na ngai na makila na ye. Pe akosalela ngai bola. Tika ete Nzambe azipa lingomba mobimba na makila na ye. Asalela biso bolamu na pokwa ya lelo. Atangela biso masumu te. Atangela yo masumu te. Po ete utilizaki makila ya mwana na mpate na tango ya Israël. Ezalaki pona ko bomba masumu na bango. E mwana na te. Po asala nini? Abimisa bango. Biso pe kolo abomba masumu. Ndeko nalingi ata ozotambola na nzela. Ozala na elembo ya makila. Ata ozolala olali na se ya elembo ya makila. Ndaku na yo soki bangona bazoya na butu bakutika kama makila na Yesu. Ata mutu kozotambola na yango soki bangona balingi bapusana bakuti makila na Yesu. Ata makambo na yo yo sala soki bangona baye bakuti makila na Yesu. Tokotelema biso nyonso totindi na kati ya prière. Tozosenga sanctification. Purifie-toi dans le sang de l'agneau. Alléluia. Mi petola ndeko na ngai o mwana bolamu na Nzambe. Mi petola o mwana bolamu na Nzambe. Mi petola ndeko na ngai. Petola motema na yo. Petola motema na yo ndeko na nga. Petola libota na yo Nzambe asalela yo bolamu. Oh Yesu Nzambe na ngai. Ondimaki wala soni. Yawe petola motema na nga. Wete masumu na nga. Yawe petola libota na ngai. Yawe na ye liboso na yo Yesu. Yawe petola biso. Petola nga na petola biso. Yawe petola biso. Yawe petola biso. Yesu na beleli yo. Yako petola. Yako petola. Yako petola. Yako petola Yesu. Yako petola. Yako petola. Alléluia. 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 Sanctifie-moi Seigneur. Oh Yesu. Deko sabela sabela sabela. Yesu asokola yo. Asokola motema na yo. Asokola ndaku na yo. Yango ba moyi nanga Yesu simba te. Wete na rita makila ya mabe. Na ligyo petola na makila ezali kotambola na nzoto na ngai. Yelela Nzamba petola yo sabela. Lelela Nzamba petola na makila oyo eza na nzoto na yo. Nzamba longola botutu. Nzamba longola malchance. Nzamba longola blocage. Nzamba longola nyonso. Oh Yesu. Oh Yesu. Yekisa ya longola malchance. Alongola nyonso ya mabe. Alongola nyonso ya mabe.
Sikoyo zoya bisanzambe. Oyitiliza kele moya makila. Pwete kese ni salela. Nabanguna na ye. Naliki bandale lo Seigneur. Naligele moya makila likolo na ngai. Sengele moya makila na Yesu likolo na yo. Sengele moya likolo ya bana na yo. Sengele moya likolo ya ndaku na yo sikoyo. Kota na mabonde. Sengele moya nsambe. Nabona na saya elembo. Elembo ya makila. Elembo ya makila. Elembo ya makila na Yesu. Elembo ya makila. Tambola na elembo ya makila. Tambola na elembo ya makila. Yesu. Melela makila na Yesu. Melela makila na Yesu. Melela makila na Yesu. Ozanzambe. Sikoyo ya bisansa tozo sopa elembo makila likolo ya karte ya Congo likolo ya karte ya Congo zamba mona lisusu mabe ya Congo te zamba mona kaka makila likolo ya karte ya Congo sopa makila likolo ya karte ya Congo sopa makila likolo ya karte ya Congo sopa makila likolo ya karte ya Makongole sopa makila na Yesu sopa makila likolo ya Congo sopa makila. Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Alléluia. Je verrai les sangs et je passerai par-dessus vous. Alabina komona makila. Ozoya bisanza. Tabonga na zotambola. Namona na te. Elembo ya makila. Likolo ya bana nanga. Likolo ya ndako yo bolalaka. Po alobaki sur les maisons où vous serez. Bokosala. Likolo ya bandako. Na kuboko pakola makila wana. Ya bisanza. Likolo ya ndaku na ngai. Ndaku na ngai mona na te. Kaka elembo ya makila. Likolo ya mobali. Likolo ya bana. Likolo ya mutuka. Likolo ya biloko na ngai nyonso. Makila na Yesu. Makila na yo tozobelela. Makila na Yesu. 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 Makila na yo na tosenga. Shalom, une fois de plus, bien-aimés. Vous venez de suivre tantôt la prédication de Maman Didi Mwika qui s'est focalisée sur la sanctification comme clé, comme préalable à voir la main de l'Éternel opérer dans notre vie. Sans la sanctification, il est impossible de s'attendre à recevoir quelque chose de Dieu. Les enfants d'Israël l'ont fait et ils ont vu la main de Dieu. Bien d'autres enfants de Dieu l'ont fait et ils ont vu la main de l'Éternel. Si nous voulons bien voir la main de l'Éternel, l'oratrice du jour a insisté sur la sanctification. Et ceux qui étaient présents ont vu l'ambiance qui a caractérisé la salle.
Et même quand le moment de prière, le moment fort est arrivé, et nous avons senti que l'Éternel était réellement au rendez-vous. Suivons ce qu'a demandé l'oratrice et nous verrons la main de l'Éternel dans notre vie. Et nous verrons que l'Éternel va réellement opérer un signe en faveur de chacun de nous. Que Dieu vous bénisse.